asali kati na tonga na biso ozopesa kaka merci papa nazopesa merci nazopesa merci mpona bolamu yo nazopesa merci lolenge puissant 5 étoiles ezongisa biso molimo na ngai ekumisaka mpe kobosana ata bolamu moko te oyo nzambe asala ozoselekaki na fina na papa ewe na ntongo lelo naza reconnaissante mpona babienfait na yo obandi kosala banda début ya année au seigneur obandi kosala banda tobandi 2021 na biso okolo papa boni bakufi na janvier boni tokotaki na bango bakomi na mokolo lelo te boni tobandaki na bango mois de février bamoni mokolo lelo te nzambe ozosala biso mokolo nzambe ozoprotege biso butu moi quelque soit baproblème quelque soit kolela quelque soit baquestion quelque soit mitungisi na nzoto quelque soit nyonso ezokomela biso na se ya moi papa ya moto ezali tozala bongo ya moto ezali tobengani bato na bomoi kati na mokili oyo ya moto ezali tozala bonne santé ya moto ezali église na toza kofonctionne malamu nkolo yeoza eza kopesa merci naza koremercie yo mpona bolamu na yo mpona ngolu oyo totrouve kati na vie na biso likolo oyo ezosala kati na vie na biso papa na ntongo likombo na yo nayeba remercie na ntongo lelo zwa na yo lokumu matango ezonepa na yo oyo na ntongo lelo nazoreconnaître babienfait na yo na ntongo lelo naza reconnaissante na ozosala kati na foyer na ngai ozosala kati na vie na ngai ya bana na ngai ya mobali na ngai na libota na ngai mpe litonga na ngai nzambe okendaka na ngai mosala ozongaka na ngai ozobatela ngai liboso baincendie nyonso liboso bambisikani nyonso oye bazoprepare motu moi na nzela mosala na ngai ozobatela mobali na ngai kokende mpe kozonga ne na se kokende mpe kozonga ne na mosala azokende ozobatela bana na ngai nzambe ozobatela etonga na ngai ozobatela manga nyonso etonga na oyo akenda koteka ozokende osala ozotikala na ndako seigneur yewe na peso merci na peso merci pour mota kokela nazopesa merci pour soki natala etonga na ngai kolo ndenge tositaki 2020 makimia obandi na biso 2021 seigneur moko moko tokopesa kati na eza si kopesa yo mpe kopesa merci okobatela so eza papa tozala bambongo tozala nyonso ekokosala tozala merci soki otete nzambe tobatela ya pamba ntongo lelo na biso merci abona na yo ntongo lelo naza reconnaissance papa mpona bolamu ozosala mpona baoyo ozosala butu moi kati na etonga na ngai mpona bonte na yo ozali butu moi kati na foyer na ngai seigneur yewe na peso merci na peso merci oza malamu na peso merci oza bolingi na peso merci mpona sufeza na peso merci mpona bolingi ozotalisa butu moi kati na bomona biso papa na ntongo lelo tolobi kaka merci oza malamu merci pour la bolingo na yo merci pour la nzamba suka merci pour ce comparé na moni nzambe na nini tena ko nzambe na nini tena ko papa ozali souverain ozali likolo ya nzambe nyonso ozali nzambe abatelaka avant topesa kelongo te ozali nzambe abatelaka asalaka fortité na suka mpo topesa bongo mpona pema na oyo sosali kati na bino biso yango na peso merci oza malamu merci mpona kobatela merci mpona souffle de vie merci mpo tokobosana te ozosala kati ya bavie na biso ntongo na yesu merci na présence ya nzambe oyo tosala nzambe alekana kolimbisa biso tosalaki topesaki avant olala ezalaki na likambo okanisaki esepesaki nzambe te avant olala ezalaki na oyo osalaki epesaki nzambe lokumu te oyambaki ntango so apeli moko epesaki okanda osalaki epesaki lokumu te obetamaki mabaku na motema na yo okanisaki mabe mpo na baninga yango na ntongo lelo lolenge profete ezali azobisa biso na livre lolenge profete ezali azoba na biso na livre Esaïe 43-25 c'est moi qui efface tes transgressions pour l'amour de moi et je ne me souviendrai plus de tes péchés. Awa profete ezali azobisa biso nzambe azoloba ezali ngai oyo naefasaka masumu na bino na bolingo na ngai na motema na ngai nyonso mpe na bolingo nyonso mpe nzambe ntango aefase mabe na yo alimbisi yo ata mokomota kotika kosala o mabe na mabe yango banda komikisa na présence ya nzambe banda kosenga na nzambe aleka na kolimbisa na oyo okanisaki ya mabe na oyo olobaki epesaki bokumu te na oyo mpe okanisi ntango olabi kosomi mpe epesaki ntango bokumu te banda kosenga na papa nini tobunde na yango nzambe papa na ntongo lelo ewe soki natuti tolo nakobiki naza parfaite na présence lokolo na mikosi yango na ntongo lelo esenga nazosenga oyo nakanisa kita
nsamba bepesaki lokuta amana lala na opena lobaki ma bepesaki lokuta sene na opena kanisi na tongo lelo nzambe loda epeso lokuta papa na senga yo kela ngai mawa papa na senga yo limbisa sai na bafoti komisi nyonso oyo nasalaki epesaki lokuta oyo esepesaki yo te na tongo lelo papa na senga kamawa na yo ewumi na kati na bomo na ngai mawa na yo papa ezala likolo ya ngai mawa na yo ezala likolo ya bomo na ngai papa mawa na yo eloko te yo kopimela papa kokoma ya kokoma eloko te kosa kosa na kosa yawe na senga yo oyo na senga oyo limbisa ngai na nyonso nasalaki esepesa yo te papa mawa na yo esopana mawa na yo esopana likolo ya bomo na ngai mawa na yo esopana likolo ya mwana nyonso otya makolokasi esika oyo mawa na yo esopana likolo ya bavi na biso yawe na tongo lelo tosengi mawa na yo esopana kati na bamoto na biso mawa na yo esopana likolo ya moto nyonso otya makolokasi esika oyo ezala oyo baza na présence na yo ezala nano oyo bakomi te seigneur yawe mawa na yo likolo ya bavi na biso mawa na yo likolo ya bomo na biso papa yokela biso mawa limbisa biso papa toyebi ke papa olimbisaka esolo mpe atangelaka biso makunga te eza sérieux biso bapara ya moki tozolimbisa bana na biso akombla plus forte raison papa aza likolo ya bapara nyonso na se ya moki oyo nzambe papa yokela biso mawa yokela biso mawa akoza mabe na biso ekoki kotia limite mpe séparation na yo papa tosekaka mawa na yo eomela kati na bavi na biso na kombo na yesu masiya bien aimé tokomi na moment moko oyo eza très important moment oyo totombolaka kombe nzambe aza malamu kati na bomoi na biso kombe oyo totatolaka nani oyo azali kati na bavi na biso lolenge David azoyesa biso na livre ya Psaume 86:8 Nul n'est comme toi parmi les dieux Seigneur et rien ne te ressemble à tes œuvres. La parole du Seigneur. Amen. Toki ndenge David ayebisi biso eza na nzambe moko te akokwana banzambe na nzambe na biso eza na nzambe moko te asalaka makambo oyo nzambe naso asala oyebi nini oyo nzambe asala kati na vino oyebi nini oyo nzambe aépargna yo na badanger ya ndenge na ndenge oyebi nini oyo nzambe asalaki yo ozala lolenge ozala mokili mokolo ya lelo banda kotombola ye po aza papa banda koadore ye po moko te akoka na ye tombola ye likolo banzambe nyonso ya se ya mokili oyo tobonde na kombo na yesu masiya papa naza koadore na ntongo lelo seigneur nakusa na présence na yo mpona kotatola kombe oyo oza malamu mpona kotatola kombe oyo oza parfaite papa kombe oyo oza kombe oyo yo oza kati na bomoi na nga nzambe oza likolo ya vi na nga oza likolo ya bomoi na nga oza likolo ya sante na nga oza likolo ya vi na nga oza likolo ya libala na nga oza likolo ya bana na nga oza likolo ya etonga na ngai yawe oyo osala kati na bomoi na nga eza na nzambe moko tatika basala kati na oyo osala kati na libota na nga eza na nzambe moko tasala likolo na libota na nga oyo ozosala bume kati na ya bala ngai nzambe namoni nani na kopema oyo ozosala kati na etonga na ngai seigneur namoni nzambe nini oyo akokosala ko seigneur bobelese yo papa bobelese yo papa bobelese yo shilo bobelese yo sama yawe natomboli yo likolo bamagicien natomboli yo liboso banganga nyonso natomboli yo likolo bato misala mabe nyonso natomboli yo liboso bato basianse okini natomboli yo likolo banzambe nyonso na se ya mokili nzambe tombwama tombwama oza incomparable tombwama oza souverain tombwama oza likolo ya banzambe nyonso na se ya mokili yawe natomboli papa natomboli yo po moko takokanaka kolo natomboli yo po moko taza lokola yo natomboli yo po osala ya bokamwa ya ndenge kati na bomwana obanda kosala wuta bomwana ngai obanda kosala ntina komi na ajo seigneur soki natelemi lolenge nazali kolo eza mpona malamu na yo soki naza a bonne santé eza mpona yo soki natali bana opesinga nzambe eza mpona yo kolo eza na nzambe moko takokai na yo yoyo famille lobe beta tolo kendai na kosimba bana te me nzambe otalisaki kombe oyo ezalaki likolo ya bazala bango lelo opesanga libana ofungola likai kolo nakoma kobengama mama nzambe mpona bolingo na yo yango natomboli yo yango natomboli yo mpo oyo osalaka ekokana na banzambe te soki moto mokili asaleli olamu lobi akotangola yo bolamu wana me kasi papa oyo osala kati na bomoi na nga ata mokolo moko te nzambe yo otangela me bolamu mpona otomoa lamoneke ebele moyenge soki nalobi nakela bandaka kobamolamu na nzambe kasi nyonso mokili ekosila mpo bolamu leki ebele osalelanga bolamu nzambe ntango na bandaka kosalela te
Donc nous allons combattre l'angai Yahweh, tant que nous allons salir les attaques des armées. Nous allons les amour inconditionnel, amour incomparable, le vrai amour, amour Jésus. Nous allons payer ça. Merci Jésus. Nous allons nous. On a connu le gamin. Ma cache pour le jour, la tombe dans la maison. On a joué pour maman. Il va dans la taille pour maman. Mon cause monnaie de pour maman. Adonner Shaddai pour maman. On a habité pour maman. Mon cause y a nios. C'est l'amour pour maman. Merci papa. On a ma cache au précipitation pour ça. La matinée avec toi. Et nous on a Jésus Christ. On a tombe dans la maison. Et les bakoufi, mais les bakoufi. Je ne peux pas être programme mais ma cache on est beaucoup ça me chose à la tête. Tant que je fais ma cache pour ça reconnaissante, pas une ensemble, on a ma cache dans autres. On a bonne volonté au Tché, il y a beaucoup ça qui pas une. On veut me sentir dans Zambie. Tout ce qui maman on a beaucoup dans nous. On y a pour le bien bisou. Le sang on a des années, longa na yo. Maman est à la partage à beaucoup de choses. À ce la sacrifice, il y a quoi à 4 jours. Zambie, au nom du Seigneur, le côté le bas, le saut d'acier. Bandi naïe, et si camion, le côté le naïe, Zambie, le téléma, on peut s'aller lourd. On peut s'aller lourd. À ce la matinée, victoire, on peut s'aller victoire. Non, le côté le naïe. Ezala na libota, ezala na mosala, ezala na esika fandi, esika nyonso, papa opesa edoka. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Ya Nzambe azwa fomu lisusu na ntongo na lelo toza na présence na ye. Est-ce que nous aza na esengo za Nzambe? Mutu aza na esengo za na présence ya Nzambe. Ya soki oza na esengo to manifeste yango topedeli Yesu Kristo bango makasi. Amen. Ya Nzambe azwa lokumu sans plus tarder tozokota na mateya na biso toza na seki contre tout esprit qui tourmente limu nyonso oyo etungisaka bomoi na ngai nsima ya likambo nyonso nsima ya bitumba nyonso nsima ya situation nyonso oyo ekokomela moto oyo moto akotraverse makambo nyonso eza bizarre basituation eza lota mosusu baréponse azoyeba te réponse akozwa wapi bapression ezozanga bituna oyeba ete eza na molimo oyo eza na nsima yango nde eza bakisa bapasi ezokomplike situation problème ezali didelesa biso ete Yesu Kristo ayaka mpona kobebisa misala nyonso ya satana misala nyonso ya satana oyo diable akokelo okotala bongo na biso assurance ezali ete Yesu Kristo aza capable ya koderacine yango to kobebisa yango amen. Lelo tozolobela na 15e sorte ya baesprit oyo etumisaka bongo na mari tozoloba sur le flèche d'infidélité. Le flèche d'infidélité. Bible ezolobela biso na baflèche oyo ezolaka na jour ya baflèche ardente ya mokila. Flèche oyo ezolaka moi oyo mokuta kokobeta mosusu mpona mpona kobebisa ezazobisa moto mpe na kati ya bible baflèche oyo monguna ayutilisaka mpona koboma flèche ardente baflèche oyo azaki soki abwaki eza mpona komema lowa na komema. Baflèche d'infirmité sont des missiles spirituels aux maladies. Baflèche d'infirmité autozoloba lelo eza bamissile oyo diable asalelaka mpona kopesa bamaladi na kati na bisoto na bato. Donc eza bamissile moko spirituel soki babwaki yango eyesali nini ememi maladi soki babeti yango na nzoto na yo eye ememi maladi yango ndeko na nga kolingaka maladi te maladi eza ya Nzambe te
nzambe apesi nzoto wana mpo susu te bino yebi biso nzoto na biso eza temple ya saint nzoto na biso eza temple ya maladi te nzoto na biso eza sika oyo bademo baesprit mabe ekoko ya kosakana te parceke molimo na nzambe aza wana donc diable aza na balolenge ebele oyo asalelaka mpona koluka kotya bamaladi na nzoto na bango baflèche d'infirmité ezoya kopesa bamaladi chronique maladie chronique yaya moto akoki kobela 20 ans maladie maladie mosusu ezalaka di ta mosusu na environnement maladie mosusu ezaladi ta mosusu na ta mosusu esi eza mpe malamu te bomemela moto maladi mipepe makambo ebele ebele mais kisi mpe ezali oyo nzambe apesi bato mayele apesi minganga mayele okende hôpital apesi okisi omeli maladi eleki. Mais la maladie chronique, de maladie, oh, est juste, n'a pas esprit, oh, yaya, eza pour éprouver vie à mon tout, là, n'ambé. Donc, ce qu'on appelle, il y a au fond de mon tout, appelé 2 ans, 3 ans, 4 ans, c'est normal, c'est normal. Neti, oh, total, là, qui est la télévision, vie n'a mon bimba, donc akufa linyaka na mbeto abotami soki 3 mois soki 3 ans akoti hôpital tina ndenge ya kufa so na 59 so combien wana ya est-ce que ça normal donc c'est normal te vino mon bokole que ça en hôpital ndenge attends tu vas travailler so ka sala dans passion mais yo mto malade bando kena donc la flèche d'infirmité et ça ba esprit oyo ba pesa ka ba maladie chronique et deuxième ba malade ba ya na ba maladie moko action donc c'est-à-dire ba malade oyo même médecin azokoka comprendre te yaya eza na ba makambo ba médecin bamonaka donc oyebi ke moto akende mpenza azolela azoyoka mpasi azomona mpe ake neti akoki kokufa na ye to nzoto mpenza bien te médecin asali diagnostique nyonso aomonaka maladi etetelaka bango donc moni nde bayebi soka kende osala nini kende luka bato mosala muto aza komibwaka muto azonyokwama muto alalaka te nakopesa exemple kaka ndenge ndeko na biso flore azalaki awa muto alalaka te kolia azokoka te nzoto eza pasi muto azolela azoledo nzoto ozoka mutu elo mais bake na hôpital oyo bakotisi bapare yango bapare ezali bapare parce que médecin omona position muto aza de fois osali mpe examen général nyonso bakotisi mais et donc on va dire docteur pour son la mona ndeko na opesete mais muto azobaluka azolela il y a ça oh est-ce que c'est maladie normale pas maladie aussi ça docteur mayela tali na téléphone ce qui pour retrouver ça va symptômes avant ça azomona yaya eza pas maladie spirituelle pas maladie ndelo wana ce qui muto ayi des examiner mais si c'est dans ce cas le docteur ça akufa na parce que eza la flèche moko l'infirmité oyo bazobwaka mpona bamalade bayaka na maladi oyo ezochange totalement la morphologie de l'homme baye baflèche wana tolobi eza bamissile spirituel so babeti ezoya mpesi yo maladi echange morphologie na yo omona mutu aza susu ndenge azalaki te za bamaladi otali mutu ozoreconnaître lisusu te eza kaka ye to ye eza ye morphologie ya mutu échangé complètement eza nini eza dû la flèche oyo la flèche d'infirmité nde eyaka na bamaladi mutu achange ozoyeba mutu te mutu ta mosukokonda akomi lokola donc neti nakopesa mwana ta mosu 35 ans mais azoya kokwati mo mwana 17 ans mpona nini maladi et de jour parce que ça des malades qui donnent la mort maladie oyo eyaka na loi petit missile maladie au hôpital voilà moko mutu akufa moni to conseil kasi médecine ça dire hôpital ça bien parce que mayele nyonso oyo bato basalelaka bazongopa na nzambe même bakisi wana ndenge babongoli ekomi bakuti boye eza banzete eza banini oyo basaleli yango balambi yango na ndenge ya mayele na bango ale ekomi bakisi oyo tozomela pour dire que source
ya makambo nyonso eza nzambe donc bango baizwi mayele wana epai na nzambe eza mabe mais pour le moment yaya so lingo kende hôpital yoka osambela mpo na nini il y a beaucoup de médecins orthopédistes nde baza wana babidimo mabe bayokanaka bango na bango okokende na ka moko eza normal mpe bakomi kuna ndenge ezalaki biloko moko ewutaki na famille ekutaki na médecin moko ya mabe basali bacommunication na bango bamoni ke sacrifice ye tolivre basacrifie mpe ekomi kocomplike papapapa mais soki olingi okende lukambo ye osambe ozala basali na nzambe se confie na bango basambela mpo na yo oki hôpital loboko wana ate eza ya mabe ezala ya bango te ekoma ya nzambe ata bali bacomplike batike eloko moko baopekaki parce que oza déjà couvert na makina na yesu oke na nzambe ozonga na nzambe mene eza maladie normale emonana batraite yango eleki soki ezosenga mpe intervention ya nzambe nzambe eza oyo abikisaka na maladie amen yango nazodeklare na ntongo na lelo misile nyonso spirituel oyo babeti na nzoto na yo ezonga na motu oyo abekaki yango misile nyonso spirituel flèche nyonso d'infirmité basi babeti leteni moko ya nzoto na yo po eya kobebisa nzoto na yo epeso bamaladie chronique epeso bamaladie moko oyo badokter bacomprendre te etrouble médecine na ntongo na lelo tika eke ezonga esika ya motu oyo atindaki yango nalobi ezonga esika ya motu oyo atindaki yango na kombo na yesu yaya yesu nzambe azoloba je suis le Dieu qui vous guérit de tous vos infirmités peu importe oyo kokozala maladie na kati na nzoto na yo peu importe oyo kokozala baflèche basi babeti bamissile spirituel basi babeti baflèche d'infirmité basi babeti zala na kondima yaya bible elobi eke nzambe aza oyo abikisaka biso na bamaladi nyonso yango nazodeklare meme maladi ezotungisa yo ezocomplike bamédecin yeba eke nzambe na yo aza na bakoki ya kopesa yo guérison nayoki amen na yo te nalobi meme maladi ezotungisa yaya nano bela te siliso bayele amen ezosiliso bayele yango maladi yango eza ndenge nini omela kiso te donc ozomona beke parce que nesi bato batiaka ondima na bango makasi na minganga yaya mayele eza esila yango nazoyebisa yo soki minganga bakoki te oyo ekomplike yo yeba eke rafa azali alobi naza nsambo nazoguérir na toute sorte d'infirmité donc infirmité nyonso ezala na oyo eyebani te nzambe nde aza na bakoki asaleli akopesa yo amen ma flèche oyo d'infirmité eza baesprit oyo ebakisaka souffrance na kati na bomoi na moto ntango moto azobela donc baza bato bayanisi cuku bapengisi yo cuku ale pasi emati omona babilo wana esalamaka mingi okabenisi nzoto ekomi bio emonisi nzoto ye lisusu do na pasi ya yango soki omoni kaka bapasi telema sanga telema bengana bilimo nyonso mabe baflèche nyonso yango ifo koyebaka solo mais connaissance eza très bien eloko nyonso normali nyonso yaya telema ordonné yango bima na nzoto na ngai complication nyonso bima na nzoto na ngai bapasi nyonso lelo pasi lobi pasi okanisi pasi bakisami tomonge okendaki hôpital botiki motu docteur abisava kofanda moke boosa livapa kofanda lisusu ezopiora mais ezopiora ndenge donc soki omoni kaka badiloko bango yaya baza kosambela yeba eke baza kotife pasi bazobakisa bazobakisa ti na se ya pasi wana mpe ekoya komema motu na liwa objectif eza nini objectif ya liboso ezali que l'homme ne se réjouit pas de la vie moto asepela te na vie yaya motu moko te ya malade ezaka nese moto azobela azaka nese te amen omwana naposa kosolisa bato esili aloko mpasi azoyoka wana soki oyebi te azoyoka mpasi okanisa ta mosusu ayambi yo bien te aza na problème na yo te yaya mutu lelo maladi lobi maladi lobi esalaka mpasi esalaka so moto azonyokoma nzoto nde ezonyokwa yaya oyoka mpasi aosepela te donc eloko objectif d'abord eza mpo moto asepela na vie te amona kaka te vie eza mabe vie eza kitoko te vie eye mpo na ngai te yaya eloko moko te ekodebute vie na kati na bomoi na yo nzambe
tia na mokili mpo ovivre kitoko ezala bapasi ezala maladi yaya okoyoka kaka mposa kovivre parce que situation nyonso elekaka eloko moko te kozala éternel na vie na yo maladi ye ekoleka babwaki baminduki na bango ekoleka babwaki baflèche na bango ekoleka nzambe apesa yo esengo ya kovivre vie eza elengi ovivre yango amen. Et deuxième objectif bazoya kopie nyonso na vie ya moto oyo eza bomengo na ye yaya maladi eza loboko ya molili maladi eza bakokia tia motu par terre ateki bandako ateki bavoiture ateki omonaki motu atikali par terre po anini aluka kaka ase faire soigner nalata témoignage moko papa moko nzambe abikisaki ye mais yaya maladie compliqué moto asala bapesi maladi wana deuxième femme na ye ezalaki nini na kindoki donc maladie compliqué na mutu ya basoigne ti balembi so na hôpital kuna ya mutu koti kembe ezaka chambre ya hôpital obi ti babima mbongo kofuta eza te basimbisi buku ya pan est-ce que eza normal eza na bamaladi oyo baza wana ils sont spécialisés kopie oyo eza fortune ya mutu donc bapesi yo maladi ntango yo ozosomba bakisi bango bazoswa mbongo wana ti mutu asili tomoni yango na bible ezoba likambo ya mwasi ya perte ya sang bible obini ateka biloko na ye nyonso mbongo na ye nyonso esila na bamingi na bazwaka solution ezalaki bamaladi moko tia moniki ntango akutani na ye sosani mbongo azwi solution yaya yo mpe solution na yo soki eza na maladi oyo baflèche beti bazoza mpo baya kopie mbongo na yo okende aozonga aosomba oyo yaya lelo eza ezoprendre fin yesu kristo akopesa yo guérison perte ya sang esila na mokolo moko ye moto asalaki 12 ans ya yo mpe peu importe ya baneso zi nazobake yesu kristo akopesa yo guérison yesu kristo azoya na guérison yesu kristo azomettre fin d'esprit wana ya infirmité oyo epesa yo maladie au nom de jésus. Et le troisième objectif, c'est la humiliation. Via mutu ezala humilié, mutu ezala na solo. Yaya soki mutu azobela eza passe pour amibongisa nanu. Bakasi mutu ata mutu babi olinga ba beauté, olinga beleza, olinga soki nini yaya. Nayebi te, si ozobela ozobakasi ozotaka bela oti ozena moko. Donc nyonso ozomona ekomi mabe. Ata mpona kolata boye ekomi mabe siko soki na mutu ayebaka yo kokonza babeleza akoma mono bongo eza soni te eza soni donc bayaka na humiliation na kati na bongo na mutu yango boya maladi bible elobi eloko boyi eboya ka maladi na kati na bongo na yo e baza wana mpona tellement pasi soki eleki akoma kopousse motu asenga na ye droit ya maladi ça souffre na ye kaka nzambe esala nini nobomona ngai yaya kozala lokola Etienne te ezala lokola Paul babambi mabanga me akufi te mais Etienne babambi mabanga abio nzambe so bomonanga te yaya ata pasi ndenge nini bible ne donne jamais accès au diable akokonyokola nzoto anyokoli nzoto mais molimo na yo yaya soki ozodeklare kaka positivement akokosimba te ngai nakokufa te ngana kokufa te oba onyokola eza nzoto oba onyokola eza nzoto liwa ekoya te yaya ekoya te mais ces esprits ils sont là pour exciter mutu pousser mutu asenga nini mpona nini soki yo moko na monoko na yo okomoloba nakufa na bango basala nini naprofite yeko basalembaki nde maladi aoloba nini akufa na yaya ata maladi ata pasi osenga wati nzambe aza oyo atekisaka elikisi komi na suka soki baoki basoka komai na tombe azongisa bango na ndako mboka maladi etokisa yo ye moko abi naza rafa oyo nabikisaka bino na maladi nyonso bainfirmité nyonso e andenge nyonso ata ya mbula ake bata droite elekeli bamarabu elekeli bamandone elekeli badeve elekeli bamédecin elekeli bagrand médecin soki endenge nini ya monde mais elekela nzambe po bible elobi eloko moko te epatami liboso na biso amen oyo nyonso eza na kati na nzoto na yo aza capable ya komona yango mpe apesa yo guérison pesa nzambe merci pour l'exhortation ya tolo na yo tokoli tokota na
merci Nzambe mpona oyo yo olobeli biso na ntongo na silo mama na yo mosantu na Israel ozoloba libota na nga bakoyekola kotangela epai na ngai moko bible ezoloba na kozanga koyeba na bango na bapasi na bango bagangaki epai na yo otindaki liloba mpe liloba ebikisaki nazotimayaki liloba na ntongo na lelo ezoya mpona komema guérison na flèche d'infirmité na kati na bongo na motu moko na yaya tozotema mpona prière bible ezoloba na Jérémie 33:6 Nzambe alobi voici je lui donnerai la guérison et la santé je le guérirai. Nzambe alobi tala nakopesa ye guérison mpe nakobikisa ye loba Nzambe akobikisa ngai loba ko bien Nzambe akobikisa ngai Nzambe alobi voilà je lui donnerai la guérison et la santé donc à guérir yo pas pesi yo santé et si malobi nini nakobikisaka bango yaya maladi moko te oyo Yesu Kristo akolema na kobikisa situation moko te oyo Yesu Kristo akolema na kobikisa infirmité moko te oyo Yesu Kristo akozanga kokangola loba na ntongo na molimo mosantu kangola ngai liboso ya baflèche nyonso ya infirmité bimisa yango libanda ya nzoto na ngai bimisa yango libanda ya nzoto na ngai bamisili nyonso kindoki oyo basi babetaki na nzoto na ngai na ntongo na lelo molimo ya délivrance bimisa yango hors de mon corps libanda ya nzoto na ngai libanda ya nzoto na ngai sambela tosambeli biso molimo mosantu abimisa baflèche nyonso kindoki libanda ya nzoto na yo oyo nyonso babeti oyo nyonso babeti na nzoto na yo molimo mosantu abimisa yango abimisa yango abimisa yango yaya na oyo kote sambe bien molimo mosantu bimisa baflèche nyonso d'infirmité baflèche nyonso d'infirmité oyo babeti na nzoto na ngai bimisa yango bimisa na nzoto bana na ngai bimisa flèche nyonso ya maladie oyo babeti po déranger santé na bango banda kobimisa yango molimo na Nzambe bimisa l'esprit de délivrance l'esprit de guérison banda kobimisa baflèche nyonso infirmité baflèche nyonso infirmité oyo babeti na kati ya nzoto ezala na likumu ya miracle bimisa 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 baflèche nyonso oyo ezomema malade oyo ezomema malade bimisa Nzambe alola bimisa mosantu na Israel na libuku bimisa na mikuwa bimisa na misisa bimisa na makila bia ya sambela yebisa molimo mosantu abimisa vo mosika ya nzoto na yo baflèche nyonso ya infirmité oyo babeti ezokotrouble santé na yo ezotrouble santé na yo ekende mosika ekende mosika ekende mosika ekende mosika bimisa yango bimisa yango bimisa yango bimisa yango bimisa na nzoto bana na nga bimisa na nzoto bana na nga bimisa baflèche nyonso maladie baflèche nyonso infirmité bamisili nyonso spirituel bimisa yango bimisa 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 onode ndeko na ngai bandoki baza spécialisé ya kozwa bongo ya mutu bakambi yango quelque part ozomona yo ozotambola ozoloba me nzoto na yo mutu batia yango quelque part ta mosusu likolo ya mitalaka na bango na kati na baprison na bango likolo ya bahotel na bango na ntongo na lelo ozobisa Nzambe telema na bomoi na ngai telema na bomoi ya bandeko na ngai retire nzoto na biso baorgane na biso bisika nyonso batia yango na bahotel satanique bimisa yango ta mosusu basi batiaka motema na yo ta mosusu basi batiaka batrompe na yo batiki ta mosusu makolo na yo niokwamaka batiki ta mosusu mutu na yo senga na Nzambe loba Nzambe telema Nzambe Israel telema Nzambe délivrance telema bimisa baordane na ngai na bahotel nyonso satanique na mitambu na bango na baprison na bango osambela yo Nzambe telema Nzambe telema telema abongo na ngai telema Nzambe alola telema mosantu na Israel telema banda kobimisa bimisa organe
le fait. Il y a la Bible, plante nyonso yeso lobi nkonda nyonso papa nanga loni te ekopindolama mpe ekobwakama na moto yaya baplantaka bamaladi ozokende koderacine maladi nyonso eza plante na nzoto na yo na nzela bamilimo oyo tosangani na kombo na yesu kristu yaya bande koderacine maladi nyonso balobi maladi nyonso basi balobi epebisa nzoto na yo echange morphologie na yo bebisa bebisa yaya bebisa bamaladi nyonso deracine yango na makila na yo bibisa na misumu ya nzoto na yo bibisa ekoboyanda bakamana toute flèche d'infirmité nazoderacine yango nazozikisa yango na moko nazoderacine yango nazozikisa yango na moko oflèche nyonso libéré,
Merobo Shinda Yanda Bakamana. Ekalabasika Yebe. Les unions infirmités à consumer. Peu importe si la bête yango. Ezako Zika. Merobo Yanda Bakamana. Et je perds de puissance nango. Et perds de mission nango na kati nzoto na yo. Shinda Baba Ekemeni Brakata Yebe. Mamrozo Shinda ya Baba. Meruzapaya. Merobo Yeke ya Baba. Osana Jésus. Dès qu'on a la Bible Zoloba, dans Romains 8, 11. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Donc voilà, on doit activer la puissance, il y a guérison, il y a restauration à la santé. Zambalola n'a pas moli une fois de plus basé sur le nom de Jésus-Christ. Dans ça quoi activer la puissance, il y a restauration. Moi je ressens que je rendre ma vie. N'habiter l'union sans autre et c'est pour ça. Aujourd'hui, il n'y a pas organe union sur ces poulaki. Aujourd'hui, il n'y a pas matrice, il n'y a pas trompe union sur Kaouki. Aujourd'hui, il n'y a pas colonie sur Batika qui n'a pas prison. Il n'y a pas colonie sur Batika qui n'a pas zamba. Aujourd'hui, il n'y a pas colonie sur Batika Kaousaki. Aujourd'hui, il n'y a pas union sur Batika qui a commis balle à commettre na butu. Na combo na Jésus Christ. Il y a une union sur la tête. Il y a toujours un peu la lingua de Samuel mon sang. Bible lobi soki moli mon sang. Oya seku sa Yesu Kristo na kati na kufa. Afandi kati na bino. Molimo wanda sana makoki ya ko rendre to kozongisa bomo inhabité l'union sur Jésus na bino de kufa. Banda ko Samuel mon sang tu nzambe na kongo na yo. Loba moli mon sang tu nzambe. Banda kozongisa bomo na partie sur nzoto na ngai. Oyo ezaki attaquer na ba flèche oyo. La flèche d'infirmité, moi je me sens toujours ça bon. Je sens bien la première situation. Zongi ça bon. Mais robo shinda yanda bakamana. Il me remet ce qui m'a dit bon. À ce que ça Yesu Christ kati na bakufu. Afandi kati na bino. Akoma na kozongi ça bon. Akose que ça biteni no ça zoto na bino kufa. Oh c'est Jésus zongi ça bon. Zongi ça na bon. Nous yake kufu. Zongi ça na bon. Nous Kausi, nous sommes à Kaouzi. C'est Jésus. La Kaouzi. Ceux qui sont à Kaouzi. Et bien l'union. Les autres de oh, il y a Koufi. Oh, il y a Kaouzi. On y va ensemble. Ceux qui sont à Kaouzi. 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 Mais Roko Yababa. Mais Kalabazika Yabbe. Oh, non, parce que la carte date na bango o basi ba tiaki kuna pona nini bako kana kwa chefeye bible zo ba soki molimo o ya seku saki Yesu afani kati na bino seka sabu na makoki ya koseku sa bino ya bisa molimo mo santo ata basi ba tiaki nzoto na na cercueil ba tiaki ngana libulu bazo zela bukola kwa cheve molimo mo santo pemisa nzoto na ngai ya sambela ka pe pona ba ndeko na yo ko sale ko istete sambela pona bango to boy to ka basango ba mort subite o ba mort beaucoup peut-être boy pona nini ya mort et pas bande que ça bande que ça déjà programmé c'est donc il y a plus que c'est ba si ba préparer na ba date na ba union sur ça ba signer ba bi que date de mais prière na yo et ça na ba kokia pour bouleverser calendrier na ba to ba ni ko chambre ba nzambe bimisa moi le moment ça tout bimisa biso na likulu zo sa kufa ba ko chambre bimisa na ba certain union bimisa ba le kinangai bimisa ba ya ngai wana ka se kunangai bimisa ba la ngai oya nyoso toto nyoso ba kuki deja wali wana nzambe bimisa toto nyoso ba kuki deja wali wana nzambe bimisa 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 bimisa
Monsanto, move-toi dans mon corps. Yebisa molimo Monsanto, banda koningana. Yeza banzoto mususu, esika mususu masasa se beta maki. Ese tikali bongo lokola, eningana kate fonctionne kate. Bible dit, Asa l'esprit qui se move. Bible dit, au commencement, la terre était vide et forme. Mais l'esprit de l'éternel s'est mouvé. À ce qui koningana. Yebisa molimo Monsanto, na tona lo banda koningana. Na parti nyoso nzoto na ngai, banda ko réanimer yango, soki sango na vie. So sabe ni ko aucun habitant ne dit je suis malade. Et exemple, ça veut dire attends, on fait du monde, on va faire la femme malade. Pendant qu'on déclare malade, les enfants de chrétien, la côté à la côté de la chrétien. La pièce de communauté, et qu'on prenne ça là, jamais la paix, et qu'on peut savoir jamais ma maladie chronique, et qu'on chante jamais morphologie à tout le monde. Donc on dit qu'on s'en va pas pour déclarer. La commune la malade, les enfants de la qualité. Il y a des choses déclarées, mais il y a des choses. Il y a des choses. Psaume 148, 3, verset 8, Bible dit, fais-moi dans le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Salanga tongo tongo yaya, namona bola munako, na mitiki na yeb sanza benana mususu te ka yo. Yeb sanza benana mususu te ka yo. Yo de tata na ngai, yo de tata leki na ngai, yo de premier ministre na ngai, yo de président na ngai, yo de patron na ngai. Tali sanga bola munalo, ya tongo na belo. Sambela kuna shune na leki. Yeb sanza betata sanga bola. Tata mususu te. David a dit fais-moi sur le matin.
abengaka makambo ezalaki te makambo yango mpe eyaka na ntongo na lelo tika ete obanda kobenga makambo ezangi na bomoi ya bana na yo mpe basimba yango au nom de Jésus. nalobi nzambe abenga des choses invisibles makambo oyo ozomona impossible makambo ozomona difficile abenga yango eya na nzela na yo simba yango nalobi abenga yango aya nango na nzela na yo oyo mokili bapimeli yo nzambe apesa yo oyo bandoki bakanisi bakangi nzambe afongola ngo mpona yo oyo bango bakanisi babebisi nzambe ayelo yango nalobi ayelo yango nozokameni nalobi ayelo yango oyo bango bakanisaki bafandeli nzambe asalongoli bango na esika wana ayeli yo yango oyo bakanisi basi bakangi nzambe afongoli azwi yango azongiseli yo nalobi yayo eza ya mobimba ezongi soto na yo ezongi bongo na yo ezongi baproje na yo ezongi libala na yo zwa yango mabota zwa yango voyage zwa yango restauration ya santé zwa yango au nom de mayo komela eza béni au nom de Jésus. biloko kolia eza béni au nom de Jésus. kokota kobima nde pambolami au nom de Jésus. esika nyonso konia te kopesamela yo nguya moko te kotombwama likolo na yo me yo kotombwama bakoniata o te me yo koniata bakomela o te me yo komela okozala kaka mutu mokila te réussite ya nzambe ezala partage na yo elonga oyo ya ntongo tolobi ezala partage na yo victoire epesameli yo epesameli yo epesameli yo mutu amabe akofixe yo te